Tobondela tosenga na Nzambe kolandisa mala oyo toyokaki awa que singeli na biso tozala mabele oyo malamu oyo wapi soki maloba na Nzambe kwei ekobota mbuma yango kobota yango au centuple. Haleluya. Nzambe eloko alingi na biso yango wana tozala baye tozali koyoka maloba na ye tozali kotia yango na misala mpe mbuma ezali kosala nini ezali komonana. Tobondeli biso nyonso na kombo na Yesu Kristo. Éternel, tout désormais, nous allons prier, Papa, et au salabiso ngolu, na mokolo ya lelo ya koyoka maloba na yo Nzambe na likamwa. Ete tozala bisika oyo ebongisami mpona koyamba yango maloba oyo eleka biso pamba te Nzambe na bomoi totia yango na misala mpe ebota mbuma Nzambe na likamwa. Po yo mokonzi na bomoi olingi biso bana na yo tobota bambuma mpe mbuma ebele yango Nzambe zwa na yo lokumu na nyonso nazongisi bandeko na kati na maboko na yo compréhension maloba na yo na kati na maboko na yo Nzambe moko te Nzambe na likamwa a comprendre yango na ndenge ya mabe tika biso nyonso to comprendre lokola molimo mosanto alingi biso to comprendre Nzambe na bondeli yo boye na kombo na Yesu Kristo. Amen. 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 Na mbaleleki le dimanche passé tobandaki thème oyo tolobi être conscient de la présence de Dieu. Na éviter ce que vous traduire en lingala ndenge nini être conscient de la présence de Dieu. Conscient wana. Osation la présence en Nzambe na kati. Amen. Donc singeli moko na biso akuka koyeba ete Nzambe azalaka na kati na ye. Haleluya. Nzambe wana tokendaka koluka ye lisusu mosika te wana ezali mpona biso ba oyo toyamba Yesu Kristo. Pona biso ba oyo na nzela na Yesu Kristo tokoma né de nouveau tobotama mbala mibale tolukaka Nzambe wana lisusu mosika te pona nini po Nzambe aza wapi aza ya kovanda na kati na biso eloko oyo ba chrétien ebele ba réalisaka yango lisusu te ebele ne pense même pas que Nzambe aumelaka na kati na bango Nzambe avandaka na kati na bango na mokili Bible za koloba boye bato nyonso bazana na mokili bao bayambi Yesu Kristo te Bible lobi bango bazali na Nzambe te wana soki ofungoli mokanda ya Ephésiens chapitre 2 okukuta yango kuna alobi bango bazali na Nzambe te Nzambe aza ya bango te. Amen. Donc mutu aza kotambola na mokili aza na ye na alliance wana na Nzambe te po okota na alliance na Nzambe akoma ya yo esengelo sala nene ondima Yesu Kristo na kati na bomoi na yo Yesu akoma mokonzi ya bomoi na yo akoma mobikisi ya bomoi na yo ondima Yesu Kristo lokola nani loin de Dieu donc le Christ pe ondima ye lokola mwana ya Nzambe nde ya solo okokoma pe ya nani okokoma oyo ya Nzambe. Bible lobi à tous ceux qui croient en son nom il leur a donné le pouvoir de devenir des enfants de Dieu. Tomoni yango awa tobota makabana na Nzambe te mais tokoma kande bana na Nzambe. Notamu yo ndimeli Yesu Kristo okomi nani okomi mwana ya Nzambe. Pourtant Bible ebisa biso que tozali ba temple ya Nzambe. Mais curieusement, on biso tolobi toza ba temple ya Nzambe toza conscient que Nzambe wana aza kovanda na kati na biso tozokanisa peut-être que ba temple wana ezali vide
Mais je veux te dire une chose. Nzambe ya salaka nini a honoraka maloba na ye. Lokola ya lobi que nous sommes des temples de Dieu, c'est que ya zana awapi azana kati na biso. Il faut asala nini avanda na kati na biso. Po oyo ya lobi asalaka nini akokisaka yango. Mais lelo oyo pour mutu akoba ko réaliser présence ya Nzambe, il faut asala nini andima maloba ya Nzambe. Eloko mususu te bandana nuana. Pour réaliser présence ya Nzambe na kati na vie na yo, il faut que tu commences par croire la parole de Dieu. Ndima maloba ya nani ya Nzambe. Ondima eloko liboso na yo to loba ke tozali ba tempelo na ye. Ondima ke tozali ba nini ba membre ya Yesu Christ lokola Bible ezali koyebisa biso yango. Bible lobi ba membre na biso. Donc nzoto na biso mobimba ba parti na yango nyonso tout Bible eza koloba ke ezali ya nani ezali ya Yesu. Yango na Paul aloba est-ce que na kozwa nzoto oyo ya Yesu Christ ba membre oyo ya Yesu Christ na komisa yango ba membre ya mwasi ya ndumba. Ami na ko sala bongo te po ezali ya ngai te ezali ya nani ezali ya Nzambe. Alobi na sima na yango alobi oyo wapi akangami na Nzambe na Yesu Kristu akomi na Yesu nini molimo moko. Amen. Omoni mystère oyo tolobaka que mwasi na mobali soki babalani balobi bakomi nini mutu moko. Mais biso sikoyo na Nzambe soki ondimeli Yesu Kristu wana lilobane lobi ke yo na ye bokomi nini molimo moko. Un seul esprit. Alléluia. Donc Nzamba zana kati na yo, yo pe oza wapi, oza na kati ya Nzambe, donc comme ko appartenir na Nzambe wana. Amen. Toko fungola ba Bible na biso, toko tanga lisusu na Luc 24 à partir du verset 13, toko suka na verset 31. Luc 24 nous allons à partir du verset 13 à verset 31. 24, verset 13 à 31. 13. Et voici, ce même jour, 2 disciples allaient à un village nommé Emmaüs, éloigné de Jérusalem de 60 stades. 14. Ils s'entretenaient de tout ce qui s'était passé. 15. Pendant qu'ils parlaient et disputaient, Jésus s'approcha et fit route avec eux. 16. Mais leurs yeux étaient empêchés de les reconnaître. 17. Il leur dit, de quoi vous entretenez-vous en marchant? Ils s'arrêtèrent, l'air tristé. 18. L'un des nommés Cléopas lui répondit, es-tu le seul qui, séjourna à Jérusalem, ne sache pas ce qui est arrivé ces jours-ci? Quoi leur dit-il? 19. Il lui répondit, ce qui est arrivé au sujet de Jésus de Nazareth, qui était un prophète puissant en œuvre et en parole devant Dieu et devant tout le peuple. 20. Et comment les principaux sacrificateurs et nos magistrats l'ont livré pour le faire condamner à mort et l'ont crucifié. 21. Nous espérons que ce serait lui qui délivrerait Israël. Mais avec tout cela, voici le 3e jour que ces choses se sont passées. 22. Il est vrai que quelques femmes d'entre nous nous ont fort étonnés, s'étant rendues de grand matin au sépulcre. Verset 23. Et n'ayant pas trouvé son corps, elles sont venues dire que des anges leur sont apparus et ont annoncé qu'il est vivant. 24. Quelques-uns de ceux qui étaient avec nous sont allés au sépulcre et ils ont trouvé les choses comme les femmes l'avaient dit. Mais lui, ils ne l'ont point vu. Verset 25. Alors Jésus leur dit, ô hommes sans intelligence, et dont lesquels est lent à croire tout ce qui
tout ce qu'on a dit, tout ce qu'ont dit les prophètes. Verset 26. Ne fallait-il pas que le Christ souffre ces choses et qu'il entre dans sa gloire? Verset 27. Et commençant par Moïse et par tous les prophètes, il leur expliqua dans toutes les Écritures ce qui les concernait. Verset 28. Lorsqu'ils furent près du village où ils allaient, il paraît vouloir aller plus loin, mais il les pressait en disant: reste avec nous, car le soir approche, le jour est sur son déclin. Et il entra pour rester avec eux. Verset 30. Pendant qu'il était à table avec eux, il prit le pain et après avoir rendu grâce, il les rompit et les leur donna. Alors leurs yeux s'ouvrirent et ils les reconnurent, mais il disparaît de devant eux. Amen. Verset 35. Donc, Malaoyo, to bandika kana 13, tu as verset 31. Amen. Donc, qu'est-ce que nous voyons ici? Les disciples na ba apôtres. Bazalaki kondimate makambu oyo Yesu azalaki koyebisa bango kolandisa nini kufa na ye, sa mort et sa résurrection. Yesu azalaki kotambola na bango à plusieurs reprises, alobelaki bango ke ye fa sala nini akufa pe asala nini asekwa. Il a même dit que ceux qui a kufi et kosala mikolo misatu, sima mikolo misatu akosala nini akosekwa. Alobaki yango mbala na mbala. Une fois même Pierre alingaka pekisa ya loba yango te. Agangela Pierre alobi arrière de moi Satan abenganie. Pourquoi? Parce que alobi makanisi na yo zali makanisi ya bato, zali makanisi ya nani ya Nzambe te. Awa tomona kinini que Joseph d'Arimathée, oyo azalaki un des disciples ya Yesu Christ en secret. Joseph d'Arimathée balobi tangu Yesu akufi, ye akeko senga nzoto ya Yesu Kristu po bamemango wapi bakende kokunda Yesu Kristu. Asalaki eloko ya mabete, asalaki eloko ya nini ya malamu. Il y avait même une prophétie qui avait déjà été dit que Yesu bakokundaka ye na esika oyo nanu bakunda batute. Donc ezalaki nango eloko moko ya malamu ya salaki akokisaki prophétie wana parce que azwaki nzoto na Yesu Kristu bake kotia yango na kati na esika wana. Mais eloko moko oyo bato bazalaki na yango te, bazalaki kokanisa te, ezalaki nini que liwa ya Yesu Kristu fala sala nini asekwa. Amen. Ya conclure oyo ye azuya biwa esili awa to sala nini to kunda ye. Nicodème oyo pe azalaki un des docteurs de la loi na kati na Israël, ayebaki maloba na Nzambe. Ye ayaki na nini? Ayaki na 33 kilos ya ba aromate ya biloko oyo basalaka ni ba ambomaka na yango nzoto. Pona nini? Azalaki pe kondimate ka kosala nini akosekwa. Donc un des disciples en secret azalaki wana. Basi pe lokola balobi na mokolo oyo ya misatu na tongo basi oyo basali nini batelemi balobi te biso pe tokende kobakisa ba aromate mususu na nzoto ya mokonzi na biso. Pourquoi? Parce que bango nyonso tu bazalaki kondimate ke Yesu Kristu akosekwa. Mais heureusement pour les femmes bakendeki bakomi kuna bakoti na kati na sika wana batala boye nzoto ya Yesu Kristu ezalaki te. Balingi bakomaki triste, soki pe balingaki balela bamona kaka ba ange mibale babimeli bango bongo bayebisi bango balobi pona nini boza koluka mutu oyo aza vivant na esika oyo bakundaka batu oyo bakufa. Bayebisi bango ke Yesu aza na nini aza na bomoi. Alors basi oyo bazongi mbangu bisika bango nyonso basanganaki bake koyebisa badisciple batikalaki kuna na baapôtre oyo bazalaki wana. Baapôtre mibale bakima mbangu tina na cimetière bakende kotala esika oyo bakundaki Yesu Kristu. Tango bakomi na kati na esika oyo bakuti makambo lokola basi balobaki, mais basuki wapi? Basuki kaka na bokamo. Donc pour dire que
bandimi na bango pe kaka yango te. Maloba oyo basi bakendeki koyebisa bango. Bible eza koloba awa bazwaki yango pour des rêveries. Donc bazwaki yango lokola bandoto moko boye bato baza balotaki na bango. Mais bazalaki kosala nini kondima yango te. Na Jean 20 verset 9 eza kolakisa biso nini kuna balobi ke ezalaki po bazalaki ko comprendre ba écriture te. Ils n'avaient pas compris la parole de Dieu. Yangona bazalaki ko ndima makambo Yesu azalaki koloba te. Parce que nyonso oyo Yesu azalaki koloba esi eloba makana yango kala. Soki bazalaki batu oyo bayebaki maloba na Nzambe nde balingaki ba douter na yango te. Mais lokola bayebaki na bango maloba na Nzambe te, babandi kosala nini? Babandi ko douter na yango. Le plus grand problème ya ba chrétien lelo ezali nini? Ils ne comprennent pas les Écritures. Ça c'est le plus grand problème. Okokuta mutu aza koluka ko discuter na maloba oyo Nzambe oyo moko aza ko comprendre te. Musoko mona azo linga pesa batu enseignement oyo moko aza ko sala nini aza ko maîtriser te. Ça c'est le plus grand problème il y a des chrétiens lelo, ils ne comprennent pas les Écritures. Alors il y avait aussi deux autres disciples awa. Les disciples, babengi bango ba disciples à Emmaüs po balongwa ki na Jérusalem. Et sika wa basangana ki na ba disciples nyonso. Bango balobi bake na mboka Emmaüs. Emmaüs on ezalaki au moins à 10 km ya Jérusalem. Bazalaki ko kende, bazako beta masolo oyo wapi elekaki na kati na bango makambo nyonso to ya Yesu Kristu, bazala bango ko beta masolo. Bamona le Seigneur les a approchés. Yesu ye moko oyo asi asekwaki apuse ni pembeni na bango. Mais awa Bible lobi misu na bango ezalaki empêché ya ko reconnaître Yesu Kristu. Donc na wana Yesu alingaki te ke bango basala nini baye alingaki ni nasala asolola nanu na bango parce que il comprenait situation nini o bato bazalaki kolekisa eloko liboso atuni bango pona nini bozana mawa boye. Alors Cléopas moko ya ba disciple wana ayebisi alobi o meza makambo ya kokamwa eza kaka yo muto yebi makambo yo te oyo esalamaki na kati na Jérusalem awa. Alors ameki komanda ko expliquer makambo esalamaki na Jérusalem. Eloko liboso za koloba alobi Yesu oyo azalaki prophète. Et pourtant Jésus, si je ne me trompe, n'a jamais dit qu'il était un prophète. Jésus a dit clairement qu'il était le fils de Dieu. Azalaki mwana ya Nzambe, mais ye azongisi na ramoko normal ya ba prophète nyonso. C'est pour dire que même makambo Yesu abebisa bango ke ya za mwana na Nzambe, bango bazalaka kosala nini kondima yango te. Ndeko na ngai, quand Jean a écrit évangile selon Jean, aloba boye namo basuka na yango abi akomi yango po bato bayeba ke Yesu Kristo azali nani mwana ya Nzambe. Alléluia. Oyebi, il y a eu un moment Jésus a eu à demander na ba disciples na ye. Atuni bango lobi batu baza koloba. Apesa nga ba kombo ebele bino bolobi naza nani. Baba Nikoloba, lokola Cléopas oyo alobaki, babi prophète, balobi Jean-Baptiste, balobi Élie. Ayekoloba Pierre, ayekoloba lobi non, tu es le Christ, le Fils de Dieu. Yesu a répondre directement à lobi, maloba oyo lobi, et outi pa inayote mezanani, papa na ngai mutu apesi yo yango. Omoni, Nzambe, Dieu le Père, alingaki Yesu ayebana na mokili lokola nani mwana ya Nzambe. Mais Cléopas awa, un disciple de Jésus, il a marché avec Jésus certainement les 3 ans au demi au Yesu azali côté azalaki pene na ye, même ata abengamaki apôtre te, mais c'était un disciple de Jésus. Certainement même azalaki parmi batu oyo les 70 au Yesu atindaka bakende côté ya sango malamu. Mais awa azongisi Yesu na niveau ya nani ya prophète. Ndeko nanga est-ce que zali yango te ndebiso to salaka?
Est-ce que tozwaka Yesu Christ vraiment à sa juste valeur? Est-ce que tozwaka kozwaete lokola batu musu balobaka que azana yepeka ka prophète lokola prophète ya batu mususu wana? Est-ce que tozwaka ebongote? Il faut tozwa Yesu à sa juste valeur. Il s'est présenté sur la terre comme le Fils de Dieu. Le Christ ezali nini mopakola mi oyo nzambe atindaki na kati na mokili. Donc biso foto zoye lokola nzambe alingi to zoye. Parce que tango Yesu ayebisi Pierre maloba oyo yo lobi euti pa na yote euti pa ya papa na ngai ezali ndenge nzambe alingaki biso to sala nini to yeba Yesu Christ. Amen. Donc to koyeba Yesu Christ ndenge mususu te. Soki ozalaka na ba doute ndeko na ngai longola badutu wana yeba Yesu Christ lokola mwana ya nzambe. Oyebi Yesu Christ une fois ayebisi ba juif ayebisi banga lobi nini ke aza mwana ya nzambe. Ba juif batomboki bazwi mabanga balingi babamba ye balobi oza komi benga mwana ya nzambe elingi koloba nini omi bengi nzambe. C'était ça la compréhension des juifs. Alléluia. Et c'était aussi ce qui est vrai comme on le verra par la suite. Donc Léopas Awa a dit si Yesu que Rosalie nani, Rosalie un prophète. Et donc il a mis balé, a dit si alobi to kanisaki que ye prophète wana. Ye mutaya ko sala nini, akoya ko délivrer biso, a délivrer Israël na maboko ya ba romain. Parce que na tango wana Israël azalaki sous domination ya banani ya ba romain. Bango ne bazalaki ko konza bango. Pourtant de konangai certainement Cléopas oyo ayebaki makambo oyo que ange Gabriel tango abimelaka Joseph ezalaki certainement na ndoto ayebisaka nini okopesa mwana wana kombo. Okopesa ye kombo nini? Kombo ya Yesu. Pona nini? Po yende akobikisa ba peuple na ye, libota na ye, na nini? Na masumu na bango. Nzamba tikala koloba te ke akoyaka kosala nini? Kokangola bango na maboko ya ba romain. Donc bango tango bamona ki Yesu Christu bayebaki ke awa esili ba romain baza kolongwa na mboka na biso ya solo bakokonza lisusu biso te. Mais Jésus n'était pas venu pour cela. Yesu ayaki po annoncer le royaume des cieux. Ayaki po volonté ya papa esala nini ekoma kosala manakati na mokili. Ayaki po sango malamu epanzana na mokili mobimba. Ayaki po batu ba se repentir na masumu na bango pe batu basala nini babikisama. Mais ye awa il n'avait pas compris les Écritures. Alobi to kanisaki ke yende mutu akosala nene akoya ko délivrer Israël. Mentala mikolo misatu yango yo pesi ekoki depuis makambo oyo et salama. Donc bazalaki na bango kondima te. Et même basi oyo bakendeki bandimaki pe basi wana te. Même les apôtres bakendeki bango pe basalaki nini? Basukaki na bango kaka na kokamwa na komona yango. Et alors le Seigneur a parlé. Et quand le Seigneur a parlé, Bible ezakoloba na Luc 24, verset 25, elle dit, alors Jésus leur dit, ô homme sans intelligence, batu oyo bozanga mayele, et dont le cœur est lent à croire, pe mitema na bino ezali lent. Donc, noki te na kondima. Oli bondi mama loba oyo noki mais bino mitema na bino ezali ya solo musika dozo ndima noki te. Oyo nyonso ba prophète balobaki. Alors Yesu asali nini? Bible lobi abandi ko expliquer bango makambu nyonso oyo lobamaki na kati ya ba écriture à propos ya Yesu Christ. Abandi yango depuis Moïse ayena yango tina suka. Alakisi bango yango ndeko na ngai les Écritures c'est là où nous devons puiser makambu nyonso oyo nzambe azana besoin to yeba. Amen. Tokoki ko puiser yango esika mosusu te. Eloko nzambe alingi oyeba eza na kati na maloba na ye. Yango ndeko na ngai
je veux que tu te décides. Yakosala nene, yakoyeba maloba wana. Amen. Amen. Mettons dit makaka amen oyote. Mettons décider yakoyeba maloba nzambe oyo. Si Jésus a pris le temps, yako expliquer batu oyo, alingaka convaincre bango na ndenge mosusu te. Akoki ko convaincre bango facilement na komila kisaka lobi ngai yo esili wana. Mais alobi te. Je veux convaincre ces gens mais par les Écritures. Amen. Yango wana ezalaki na bandimi oyo ya bere. Bango Paul aye pa na bango avec puissance. Na makambo nyonso tu oyo azalaki kosala ba miracle nzamba azalaki kolandisa epai na ye. Mais balobi makambo nyonso azalaki koyebisa bango bazalaki kozonga wapi na kati na Écriture po bakende kotala soki ezali ya solo makambo ya lobi. Lelo oyo batu baza kokosa ma révélé po batu batalaka te soki makambo oyo baza koyebisa bango eza ya solo to eza ya solo te. Donc ne discutez pas la parole de Dieu, mais ça dit ndima yango ko discutaka maloba na nzambe te. Maloba oyo nzambe alobi sala nini ndima yango ndeko na ngai. Nzambe apekisa biso ba discussion. Ce que moi comme na bato basa ko luka ko discuter tika na yo bango eza na mona tina te. Ko raisonner pe maloba na nzambe te mais ndima maloba wana. Bible eza ko yebisa biso na Jacques. Je crois eza à partir du verset 1. Non, Jacques 1 à partir du verset 22. Eza ko yebisa biso tomi kosa te. Na ba faux raisonnement na biso mais to sala nini to ndima maloba na nzambe to pratiquer maloba na nzambe. Mettez en pratique la parole de Dieu mais ne vous trompez pas par vos faux raisonnements. Et lelo oyo ba tu mele baza ko réfléchir sur maloba ya nzambe. Nzambe alobi boye mutu alinga sala nini mutu alingi aloba yango na ndenge na ye. Non, on ne raisonne pas avec la parole de Dieu, mais on croit la parole de Dieu. J'ai toujours dit ça. On me dit que le micro est noir. Mais ce qui nous a dit que le micro est pembe, il faut ça la nini. On dit manzambe, on dit que le micro est pembe. Ata yosa comme on a dit, mwindu. Amen. Donc c'est comme ça que nous devons croire Dieu. Nous n'avons pas à discuter avec Dieu. Maloba oya lobi ayebi tina nini asala nini aloba yango. Nzambe Bible za koloba azali mwana na moto te po asala nini akosa. Oya lobi akosala nini akokokisa yango. Alléluia. Donc nzamba za mwana na moto te maloba na ye esengeli to sala nini to ndima yango po akokokisa maloba na ye liloba na lobi il veille sur sa parole pour l'accomplir. Azali ko kengela maloba na ye po sala nini akokisa yango. Maloba na ye ezongela ka ye te soki na resali nini ekokisi posa na ye te. Donc ndima maloba na nzambe ndeko na ngai. Alléluia. Azali nzambe oyo ayebisi biso alobi je suis le bon berger. Alléluia. Dieu est ton berger. Je veux que lelo oyo ondima yango na kati na yo que nzambe ya solo azali ton berger. Azali mobateli na yo ndima yango. Alléluia. Bona nini po Bible za koloba lokola azali berger. Berger asala nini azali ko garder ko batela pe azali ko sala nini azali ko leisa. Tala kaka berger oyo azali na ba mpate na ye abolinga nini ba mpate wana ba loup basala nini ba lia bango te akobatela bango. Il y avait un berger, un homme berger oyo na kombo ya David aloba nini alobi ngai ta na sako batela ba mpate. Soki na moni ours aye eloko na kosala na ko attaquer ti na ko bimisa même oyo wapi ya satia ki na monoko. Amen. Amen. Donc c'est ça le bon berger. Dieu est pour nous un bon berger. Azali ko battre la biso, pe azali ko sala nini, azali ko leisa biso. Yamana David avait compris dans Psaume 23, alobi yango l'Éternel est mon berger et je ne manquerai de rien. Ce qui a solo oza ko reconnaître nzambe wana lokola berger na yo yebaki akobatela yo pe akosala nini akoleisa yo azali oyo akokamba yo
Alléluia. Amen. Il crée en nous le vouloir et le faire selon son bon plaisir. Ako kamba yo nzambe wana, ako pesa yo makanisi, ako pesa yo baposa oyo wapi eko sala ete oko kako kisa posa na nzambe. Amen. Amen. On a parlé de l'homme. Azalaki ko bonde la nzambe, il travaillait quelque part. Mais azako senga na nzambe, azako luka asala eloko mususu asala nini. Il s'est mis à demander à Dieu jusqu'à ce que nzambe aye ko pesa une idée. Alobi ya banda bikosteka bikeko. Alobi moto ya bandi koteka bikeko wana il s'est retrouvé millionnaire. Pour la nini banda ki kotuna nzambe et bongo nzambe tango yebisi ye asali nene asali yango apesi posa wana na kati na ye et bongo na sima nango amoni oyo wapi ye akwaki komona. Donc ce Dieu là est un berger, yende moto akambaka akokamba yo. Azali berger. Les bergers, qu'est-ce qu'il fait? Il guérit, il soigne. Azali ko sala nyoso moto azala malamu. Akozala katango nyoso na yo ata obeli yeba ke ya ko sala nini? Akobikisa yo. Ndima yango ndeko na ngala kati na yo. Azali oyo abunela kabiso. Bible za koloba ayebisa bana Israël ta balongwe na Israël. Ta balongwe na Égypte plutôt. Ayesi ngalo lobi gardez silence. Et qu'est-ce que moi je ferai? Je combattrai pour vous. Est-ce que les gens ne peuvent garder silence? Nzambe à combattre pour yo? Au cause de la mitungisi. Au cause de lobaki basali basako bongisa. Oh décembre yangoyo. Le lo e comment on peut le kamboko bangisa batu. Que décembre. Moi je me dis Satan zala rappel maëlete. Batu baza ko bonde là na décembre pour ça décembre. Moi je dis que ça la vie d'accord c'est la bilan en janvier. Ah pour na moni awa boza ko bonde la mingi na tiki na ngai na zela bango na janvier. Mais là on dit nzamba lingi to bonde na katangu nyonso. Eza na tangu te pour na biso décembre kaka te. Décembre ça na kaka nini mukolo pour na nzambe na biso. Amen. Ata bango babongisaka makambo na bango, mais biso tozala ba oyo to bonde la katango nyonso. Ayebisaki bana na Israël alobi gardez silence et je combattrai pour vous. Amen. Donc ton di manzambe wana to garder silence na liboso na ye, to zala na kimia na liboso na ye akobunde la biso. Wazali nzambe ayebisa biso alobi je ne t'abandonnerai pas et je ne te délaisserai point. Nakotika yo tie ben ezaka ndenge moko na ko traduire ngona lingala. Nakotika yo te pe na kobosa na yo te. Amen. Nakotika yo te pe na kosala nene nakobosa na yo tie. Nga siko mo tango to yembaka. Donc abosana na biso te alléluia azana ena biso na tango nyonso to ndimande nzambe wana alléluia et puis alobia akozala na biso jusqu'à la fin des temps tango ekosuka ye nzamba kozala nini akozala kaka na biso alobia tout terme forgé contre toi sera sans effet, nul et sans effet. Baluka yo ndenge nyonso na bibundeli yango ya ndenge na ndenge ata oyo le plus sophistiqué oyo bazwi yango soki mikolo oyo na kindoki na bango baluka yo bakosala nene bakotikala kokoka yo te. Alléluia. Oh na nene ozana le bon berger oyo aza kobatela yo alobisi biso bo alobia eloko moko te ekoki kosala yo mabe ata bameki ndenge nini eloko moko te ekotikalaka kosala yo mabe azali oyo alobi akobatela bokei pe nini bokomi na biso je protégerai votre aller et votre arrivée. Donc on a ça ko banga te ata na ko sala mobembo na yebi ke nzambe ase yebi sanga ke ko sala nini akobatela bokei pe bokomi na ngai tango na za ko longwa nzambe za ko batela tango na za ko koma nzambe za ko sala nini asa ko batela. Alléluia. Et puis alobi lisusu azali nzambe oyo azalaka na liboso na biso pe na sima na biso. Donc azali en avant pe en arrière.
na biso. Donc il est un passage dans la Bible le bagango. Et était. Mais il dit clairement que Azali na liboso na biso, pe Azana sima na biso. Donc Azako bate na biso na liboso, pe Azako bate na biso na sima. Donc tango yo zako tambola, yeba ke nzamba azako bate na liboso, oyo zako kende. Na sima na yo, esika oyo zako tala te ba ko ya ko attaquer facilement, nzamba azako sala nini? Azako bate la yo. Hallelujah. Azana liboso pe Azana na sima. Donc ko banga eloko moko te. Alléluia. Amen. Alléluia. Azali nzambo ya lobi kasi asali nene asi apamboli yo. Il t'a béni de toutes sortes de bénédictions spirituelles en Jésus-Christ. Alléluia. Ndekonangai ndima maloba ya nzambe. Azali nzambe oyo azali ko pourvoir na ba besoin na yo. Eza lokola Abraham tama kende ko sala sacrifice oya mwana na ye. Akomikuna il a compris une chose. Tant Nzambe a pourvoir na sacrifice yango ya nyama alobi azali Yahweh Jireh. Alléluia. C'est-à-dire que azali Nzambe oyo azako sala nini azako pouvoir. Je veux que otikala na maloba oyo lelo azali Nzambe oyo azali nyonso po na yo. Amen. Alléluia. Oyo nyonso yo koki kokanisa Nzambe azali yango pona nani azali yango pona yo. Alors loko nini yo sengeli osala ndima kaka maloba na ye et tu verras la gloire de Dieu. Loko la yebisaki Marie, ne t'ai-je pas dit si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Il faut croire. Mais yo sa kondima nini ndima maloba oyo nzamba sia sala nini aloba. Soko ndimi yango tu verras la gloire de Dieu. Amen. Amen. Nzambe apambola bino. Alléluia. Maloba nini oyo ondimaka. Alléluia. Balobi na ngai tengai et aussi malangote tala maloba oyo ndimaka. Babinga na kobota te tala maloba oyo ndimaka. Alléluia. Babina kozwa mbongo te tala maloba oyo ndimaka. Alléluia. Mais lelo ba ebisi biso ton ndima maloba nani ya nzambe. Ako pourvoir na ba besoin na biso. Aza wana kwa bikisa biso. Atelemaka moto asuka pona tina na biso. Bokanisa Job. Job alobi, je sais que mon rédempteur est vivant. Kaya Job ezaki kamoko na yebi te sonde na ko expliquer yo. Bana bakufi biloko ekei eloko te. Alléluia. Tam sono ko sawana ozala kata difficulté financière. Job pas les gars. Alléluia. Tam sono na difficulté moko bozola la malamu te. Job pas les gars na makambo wana. Tam sono na maladie moko chronique. Job pas les gars ki nango. Mais Job na kati ya maladie wana, na kati ya difficulté wana, na kati ya kozanga bana nyoso bakufi, alobi ngai Job, je sais que mon rédempteur est vivant. Il se lèvera les derniers. Est-ce que Nzambe a Job a télé marité? Alléluia. Tala, makambo na Nzambe ne ko pa jana utoloba awa, eza ba mitité. C'est-à-dire eza ma sapoté. Eza ba ne de Samuel. Yo vous dites pas Samuel Samuel na kizoba non nakati. Mais makamuna Nzambe za kizoba te. Alléluia. Nenge te lobby, to nenge to tangi, eza nenge Nzamba za ina kata makomina. Alléluia. Est-ce qu'on ko bonde la Nzambe? O croire na maloba na Nzambe. Josko makasi. Na yebi ke na ne oyo makambo ebele simbaki te. Na yebi te na ne oyo ba personne ke no ko beta porte pour na misala simbaki na wote. Makamanda bezo chauffeur tala ba nyongo etelemeli yo na lingo bonde la nzamba tala minute moko ba nzamba je crois maintenant la possibilité na yo ba nzamba je crois que tu peux tout sauf rien n'est impossible à Dieu, tout est possible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. Je crois à ta parole, je te fais confiance, je place toute ma confiance en toi. Tu vas dire qu'au bon de l'ensemble. Alléluia. Seigneur notre Dieu, merci pour ta parole. Merci parce que Olingi te comprend que Dieu est présent dans nos vies. Est-ce que tu peux comprendre mon asso bon de la terre? Lève-toi au bon de la terre. Tellement. Bon de la terre, dans la bonne position. Le Banzambe,
Je crois à ta parole. Tellement bon de l'ensemble, le mois de la carte d'abord, tellement biso nyonso na besoin de ça tellement bon de l'ensemble. Allez, faut voir mon okona yo bon de les pas ensemble. Vous allez l'hésiter bisan ensemble que na ça besoin na yo. Sambe tata merci. Pona maloba na yo odo yo ki mo pona lelo. Sambe ce n'est pas pour rien. Vous voyez utiliser mon na yo ensemble. Pour te biso to yoka to comprendre valeur ya maloba na yo ensemble. Okosaka te c'est de gloire. Tangu yo loba ensemble. Ya mwana déjà be yo ko kisaka ensemble. Lelo ensemble le kola mwana pe bosali na yo. Na tele mi pona ndima ete maloba na za solo ensemble. Na tele mi pona confesser maloba na yo na bobo ina kai. Na tele mi pona confesser maloba na yo na libota na kai. Na confesser maloba na yo na ndako na kai. Na confesser maloba na bisike za ko ndako na te. Ya mwana ndimi eko simba. Na ndimi makamula ngeza ko fokwa ba. Na ndimi libamba na yo eza likolo na ngai. Romana saka baba shike beniko. Romana santa baba ya mana shike beniko ya baba. Oh ya mana saka baba yeke bene shike beneka. Ramana saka baba yeke de baro shike beneko. Hallelujah. Nandimi maloba na yo tata. Nandimi maloba na yo na mokolo na lelo. Nandimi maloba na yo na bobo ina ngai. Misu na teso tele na yo. Nazo dimane o yo lo bisabe. Ata lo bakila jo, meleleza ya ngai. Ata lo bakila jo na pie, meleleza ya ngai isa. Yangona yeko tourner le gars na pai na yo. Yeko tourner le gars na pai na yo. Yeko tourner le gars na pai na yo. Jésus, fais-moi grâce. Salanga grâce. Merci Jésus. Merci Le basi mananga nkolo Yesu. Nkolo Yesu. Na fuasi. Mala mingi na comprendre ki maloba na yo te. Bote motema na ngai. Ezalaki mosika na maloba na yo. Limbisa ngai. Lelo molimo mosantu sunga ngai na comprendre maloba na yo. Molimo mosantu sunga ngai na simba maloba na yo. Liboso ya likambo na ngai na brandir maloba na yo. Liboso ya libota na ngai na brandir maloba na yo. Parce qu'on a simba na maloba na yo. Bona koko kisa yango. Tu veilles sur ta parole. Tu veilles sur ta parole. Bona mala ko exécuter yango. Ko kisa maloba na yo. Na bomo ina ngai. Na bomo ina ngai. Na libota na ngai. Na kombo na Yesu. Oika. Merci Jésus. Tu es merveilleux. Tu es merveilleux, Jésus. Pour ton amour, tu es merveilleux. Merci, Saint de gloire. Pour la malobano, tu es qui l'élo. Moi, je sais tout comment on a mis tes marabiso. Et pour ta moma, mokama, likona mokama. Na pamboli yo, na pamboli vina yo. Ma kamebele, ça va changer la carte de la vina yo. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Tu peux te lier sur ma boca, ma casse. Alléluia. Alléluia. Malobana nzambe et dépendant ka modèle tout ça dit ko yambela. Alléluia. Soza malobana nzambe na ndenge moko lokola te. Moi peu mon avait fait et c'est la vie na yo et ça dit bien aimé tu as un problème. Bien aimé tu as des difficultés. Tant malobana nzambe dit ko bima. Ne c'est le moment ya ko saisir malobana nzambe au prendre na ngona likambo za nango. Alléluia. Quand la mutu musuta ya ko telema pona tina na yo. Quand la mutu musuta ya ko bonda pona tina na yo. Po wala kuna za business na ko na ye. Yaya wana za business na ko na ye. Mama na za business na ko na ye. Yo moko mtazali mieux placé pour la likambo na yo. Alléluia. Alléluia. Je veux que nous prenions conscience ya maloba nzambe pour tout mon accomplissement likolo na biso. Amen. Tika maloba nzambe et là tabomo ya moko na moko et simba ba vie na biso peut changer ba vie na biso na kombo na Yesu. Amen. Nous avons fait ça offrande, badine na biso bokisa ki mokolo na lelo.
tozopesa mpona lokumu na nzambe. Alléluia. Na l'émission na kombo na Yesu pesa comprendre. Alléluia. Nous avons de vous permettre